Les Camerounais vont respecter Basali Nzambe. En tout cas, maman, merci beaucoup. Boyoki, Balobi. Maman, Lobi, tu respecté Basali Nzambe. Vraiment, c'est très très important parce que Nzambe Moutaponi. Bande Koba Bolingo, Mbote na Bino, Mbote na Mukumbu, Mbote na World. Babi, Lelo, Togo, Yambela Bino, Nabanzi. Boyebi maman, elle n'est plus à présenter. Ba maman belé bo benginga. Bobi maman wana apesa ba conseil à travers makambo ya lobaka. Oyo mususu ko benga lobi na change même comportement, même façon na ngako mona makambo pona maman wana. Oyo mususu lobi ngana mona na ngako bande ko yoka na te. Mais pona ba conseil na yoka ki ya maman oyo lelo makambo échange to koma ko yoka na maman. Mais azomona na lisusu te atika télévision toni ya mwana na yambeli bino mama akopesa bino mbote pe ba oyo bozotala ye kuna na télévision akoyebisa bino aza nani po mosusu peut-être babosani po bolobi tomonaka tellement mama te tokoyana kobosana mbote mama yebisa nanu bana na yo oyebisa bango oza mama nani oyebisa bango question liboso olobana mpesa na bana no mbote comme ça kotala mbote bana nanga mbote ba mama mbote ba papa mbote ba deko nyonso nzamba pambola bino ngai mama ni na émission nanga nazali kosala tolinga na biso boyebi émission wana nazali kosala ngo epai ya César Ngadi na Cléboa RD Congo info.com. Nous avons fait l'émission pour ne pas naïe. Natika moi Nicolas on a ça sur l'émission tes émission va conseil nous avons fait ça mokimbe yeba kingai. Bon deka na isibino mama isibino azali nani. Bonga sona lobi nalo babolo boko na yebi. Mais boyebi que la moitié de la France bande na biso dans le monde entier. Kuto avant-hier Japon te benga kinga. Batu na babi mabosha. Mama ni azana kwapi. Yemoko apesa bino kombo na ye yemoko se présenter comme ça boye ba question ko pesa ina na tuna ye bozo ba réponse mama bana na yo mbote ba mama mbote ba papa mbote bana mbote bokimba ngai mama ani oyo ya émission tolingana biso na biso boyebi émission nazali kosala boyebi yango. Merci beaucoup maman Ani, bonne santé. Santé za malamu na ngolo. En tout cas maman Ani, ngana lukaki yo parce que batebele ba bengi. Alba ikutu pesa na pesa bango numéro ya César Ngadi, na pesa mbote grand prêtre, ya na biso na pesa mbote mingi César Ngadi Cléboa. Donc maman de la Elsidino azalaki kuna César Ngadi mutu nini o ya salite. Vraiment. Donc, maman reconnaît un mot. Bengi nga na habité, na kopesa numéro ndi wana te mais moi ça te lukela biso maman ayebisa biso eloko nini ngo maman aboma mwana nzala te. Maman apesi biso bilei, apesi biso bilei ebongisi makambo ebele na ba couple, na ba relation na biso na bana, na ba relation na bato ya quartier. Maman akamata atiki biso siko na yo. Maman ni azawa. Maman yebisa na bango otiki na yo télévision. Oboyi na ko pesa bana ba conseil to na tiki télévision T nazalaki na je me suis mise à l'écart na vanda ki ngo mkenza mabenga kinga pona musala na ye donc na se consacrer un peu na musala na ye ya Nzambe mais na bossa ni binote na kozonga par rapport à ça pona nini pe ba balobaki ezaki surtout pona makambo zo de taper na ba internet mafinga mama mususu mama ni azawa bipata ila so likambo mama ya mote bana no balobi olobi nini kona makambo ezele kaka o bande kona so kufinga na lelo to kungo ka hando ya bana mikie sili ekomi hando ya mikolo donc mamo ezami o lelo na mentalité la biso peuple na biso congolais likambo wana ezosala nga pasi pola ntango biso tobandaki émission na internet ezalaki baconseil bamama baza kopesa bana ntango bana bazwi internet bana bakomeka kofinga ti banzoto na bango kofinga ti bana kokota ti na kati ya bafamille
ekoma kosala biso bamama pasi mingi. Rando wana bouti nango wapi bana, rando koke na rando wapi. Boza koboma na boza kosala na mabe, boza kobuta na biso batu na barando wana euti wapi bana na ngai. Tolingana, tozala biso baleki nzela. Mokolo kokufa oyebi te. Ntango yo fini moninga, yo okiti susu kosambela, ofukami obeleli Yesu. Yesu nini nango yo kobelela. Ntango yo fini moninga, ntango yo fini na bana na ye, ntango yo fini nzoto na ye, ntango yo fini papa na ye. Ah, na makambo ezoyoka na internet ya solo mpenza mpo oyeba na efofinga bana na ngai. Bana na biso bazomona. Bana bazokola bazomona baokanisa nde rando eza normal. Rando eza normal te bana na ngai. Baleki na ngai, bayaya na ngai. Botika makambo wana eza makambo ya soni. Bamipaya bazomona, bamipaya mosusu bavanda na bamboka na biso bakenda na bamboka mosusu bayebi lingala, bayokaka yango. Bongo sikoyo bakoloba nini? Bonso balobi congolaise RDC, ça veut dire kofinga. So bolingo ozala bokoma bastar, so bolingo osala babuzz ya kolinga na bolingo ya prochain. Wana nde malamu ya kofinga oyo ekomi kofinga bopesa na batoli botika makambo ya kofinga ka wana bakando oyo eza na ntina te toyaki toza baleki nzela tozokende na biso mokolo kokufa koyeba te. Mama peut-être bayebi te bolingo prochain eza nini soko koexplike bango bolingo prochain ezali nalingi yo na kosala yo mabe te lokola nalingi yo lokola ngai moko lokola na milingaka nayebi yo mama mado shako ngai nalingi yo ata namoni eloko mabe nakokende koloba libanga te nakokende mama shako ngala eloko wana osalaki eza malamu te tozongela yango te po eza malamu te nakokende te nakoloseka non soki ata likambo ezali tozalaki kolia esika moko toyokani te tokokokamata te tobomana toleka tokobomana ngo toleki na télévision tobandi kofinga ente tobandi kolekisa me makambo nazomona na internet eza mawa soni mingi bazoloba eza mpona eza nango bafilme bazosala eza nango bascénario me filme wana bazosala toza na bana mwana moke soki amoni bongo mwana 56 ans akanisi normal akanisi na mboka na biso po bato bayokana obe bato bazalaka na bakofinganaka nde bana mwana moke oyo eza 5-6 ans bakokomprendre te mwana azoyekola lingala na mosusu atie video oyo amoni aokanisa te ezalaka ndenge wana mboka na biso eza bamers naosabi te babitude ya mboka na biso na RDC tozalaka ndenge wana toza ndenge wana te toza ndenge wana te mopepe oyo ye na mikolo oyo mopepe moko mabe soni ezomemati ekomi komemati na barendement de compte ekomi memati barendement de compte kuna kobunda si kobomana par rapport makambo mwana moko eyokela na Bruxelles jeune garçon moko atikisi bana 4 rendement de compte batie bambeli babimisi eti litiopo libana mama leka mwandenge wana sikokokoloba pasi na motema pasi ngai mama pasi po mwana wana aza mwana ngai naza mama na bota bana nyonso bolinga te naza mama oyo aza mama ndenge bino mpo bozokobota bana wana pasi ya bana mosusu eyaka lokola pasi ya bana motema pasi bana botika bokoma boya kokota na kati ya internet kolakisa bilamba kolakisa mbongo kolakisa boye eske biso bato toza na besoin biloko na bino eza ya bino bopambola nzambe apesi bino eske bato nyonso fo bayeba kaka eske bato nyonso fo bayeba vi na bino eske bato balobaka pour vivre mieux vivant caché oyo bino bolingi soki ovivre caché te bokolakisa bilamba bilamba wana bozokotisa mbongo na bamidele bilamba wana bozosala nango mbongo wana okosomela bango 4000 okosala eloko monene na kisasa kuna baofele bazali kuna bazolela bafele baza kuna bazolela na mboka kuna basheki bazotambola kozwa na mbongo ndenge wana oli olakisa bayeba yo sala nano eloko monene na kati ya mboka bayebake eloko oyo osali kombo na yo etikala bana ya bana no baprofite na eloko wana donc kombo nango kaka boye kofinga ekombo nango kofinga mpo oyebana ifo finga biso lokwa tovandaka na bandako bamisusu babimaka te bazalaka na internet donc ekoma distraction na bango bayokaka bato bafingaka tokei wapi donc
place nyonso baboyaka biso place nyonso bazobengana biso mokili mumba ezobengana biso mpona bizaleli ya boye mboka nini kolinga bato bayeba oyo bazalaka na kofinga bato bakokanisani na kati na RD Congo wana bato malamu bazalaka te basi ya malamu bazalaka te bao baza bien éduqué bazalaka te non bato malamu baza na RDC basi ya malamu bazali mibali ya malamu bazali mekaka oyo ya mabe emonanaka mingi en tout cas boyoki mama alobi bolobi kanga nalukela bino mama mingi bakanisaki ke mama alembi bana me mama alembi bino te eza mosali aza mosali na nzambe à la base donc nzambe asengaki mwa recul donc mama na kati ya recul wana azangaki mpe kotala bino te azangaki mpe kotala biso te yango apesi mwa remarque na ye par rapport à ça mais restez toujours branchés, connectés, scotchés dans votre chaîne de Mado Chaco. Maman, c'est comme vous mona il y a ébélé. Donc vous continuez toujours au benga. Maman a zongé pour couper ça par conseil. Bon, c'est comme maman, cadre oyo vandi a tout ça l'émission. Ngai awa naza na cadre ya mama Chaco asali restaurant na ye asali restaurant moko kitoko ngai naza mokomo na bimaka te nazalaka naza l'église na okamba naza na ndaku naza na mosala mama Chaco afungoli eloko moko ya kitoko oyo mosali ya nzambe akokoya ale na ye oyo motu nyonso tu oyo aza respecté respectable akoti asengi plan na ye ale atelemi ake moto akojuge ye te moto akokondane ye te cadre moko agréable cadre moko respectueux donc oyo moto nyonso soki ayebi en famille asepeli siko mama nga problème moko mpe deka bino moko yoki merci mama donc pour compléter restaurant na bino comme nango Africas 1953 balobi Brasserie Maille au 28 rue de Maille 91 600 Savigny-sur-Orge. Donc, si on commence à la gare, il y a Savigny, il y a une sortie annexe. Donc, il y a vraiment 6 mailles à gare. À tel point, il y a mon commandant qui est là, pour traiter les eaux des gars. Mais maman, c'est quoi, en tant que nous sommes dans Zambie, situation qu'on a remarqué à un restaurant, les Congolais sont arrivés sur l'étranger. Entre temps, ils sont les Congolais qui sont entre les mais balingi pe mutu musuko kota te cadre oyo ezalaka ya bango maman ako expliquer biso non par rapport à spiritualité divine non omoni biso mpe tolinga tozala entre nous biso na biso toboyi te mais biso na biso mpe toza na bolingo te entre biso bolinga te biso ki moninga asali eloko bokoya te kosoutenir ye bokoya kobonuire ye biso bolinga te za vérité congolais alingaka congolais to congolais aza ennemi ya congolais congolaise a ennemi ya congolaise soki osali eloko oza congolaise osali eloko congolais ko préférer en face là-bas si y a un autre akende kuna ke aye pa ndeko na ye awa loko marche kwa zu eloko oyo asangani na baninga boya so boye na kwa na bino boye bosali makambo boye na soko ye na ordre boye na ordre balobi mpona nini mama Chaco azwaki associé ya congolaise. Tout simplement parce que l'intégration est très à la. Et puis diversité, il y a ma langue, il y a ma personnage, et ça en toujours bien. Et puis vous savez très bien que la opéra d'Afrique, Mado Chaco Nabino, naza opéra Afrique, naza opéra il y a Congo Kakate. Donc, nakoki kozala na ba Camerounais, nakoki kozala na ba nyonso na kosangisa parce que biso nyonso toza ba âme mpona éternel notre Dieu notre créateur. Nzambe ntango otalanga zairo azotalanga âme na ye ya kosauve. Voilà, yango na répondre bino boya ebele oyo eza pa na bino. Bino mo boyoki mama alobi ata mosali na Nzambe boya a. Oui. Boya ebele boya kolia na kinya nyonso epai tobeta masolo epai tokosolola tokopesa na baide otalaka mboka na biso ndenge ezokende na perdiction bazolinga babundisa biso kolobi tokoma banomade mais vraiment bana na Nzambe bana ya ekolo Congo tout africain vous êtes tous conviés hein, à Africas 1953 juste derrière la gare au 28 rue de Maille 91 600 Savigny-sur-Orge. En tout cas, maman, merci beaucoup. Ndenge na bino mo bomoni maman, tozo préparer émission mususu.
kaka nde bosalaka na Facebook na messenger na ba o ba yebi WhatsApp nanga ba question na bino bopozaka na poser yango mama siko te po ezalaki moi intro aya on a saki mama yaka bazo poser nga mingi ba question zo mona na insulte bana mingi balobi olingi bango sulte bana surtout bana etike groupe ya bana moko etike o mama balandaka ba conseil na yo moko kuta yebisi nga bimando nga na mama te papa te mama ni natalaka ye mona ata na problème na libala mwana kangi mutema po mama ni alobaki donc aza mama ya Europe de 12 mama ya ba congolais nyonso mama bino yo mama ni boya bana na ngai boya mutema yango epona bino boya bana na ngai mama yeyo na lukele bino mama boya bana na ngai na lukele bino mama kozani mama ngai yoyo boya na monde entier mama ni yeyo na bino sokozala ba question ko poser bo poser sokozala makambo na motema boloba na ngai ekobima te motema na ngai yo nzemba nzambe bana na ngai na bosali bino te bamama mosusu babenga na Allemagne émission moko nasalaki oyo nalobaki ya munoko mama mosusu akateli papa lingala papa ye liboma mama moko abenga mama eza ngai ngabitika mama ni nayoki masolo ebele ngabi te mpona luka mama nabi te mpona luka mama parce que bana no baleli nzala donc mama azoprépare bino émission conseil donc balobi les techniques de grand-mère voilà donc la petite fille petit fils mwana obalisika oboye nyonso na kolakisa mama kolakisa bino kolamba koyamba mobali kotia bwe po mobali aye akomona sani akomona ne fait pas de mal donc comme il a émission donc nakoleka bien sûr nakoleka kopesa bino jour émission mama koleka donc banosala ba direct pe na Facebook pour vraiment mama moni na laxi mama moni kolela ya mutu nyonso ya o balingaka ye donc ya ba o ba aza intérêt pour na bango donc ba émission ezoya donc bokozala prévenu beaucoup de invitation donc toujours et toujours abi mama ni mama bana mama bana nyonso mokili eza elembo nzambe apesi donc nzambe atalisaka bolingo na ye à travers pe mama en tout cas maman merci beaucoup vraiment merci énormément donc bana Congo bana monde entier topesi bino nyonso mbote donc tokosite bino te parce que boza tellement ebele bino nyonso Afrique mobima na profite pe napesi bino mbote mingi nakoteya bino mpe na kati oyo baloba te nakoteya bino mpe liloba ya nzambe nazali koteya kaka nakotia parole te sikoyo nakotia parole bino bozokotelema boza kotanga bolobi bosambelaka mikolo nyonso minoko na bino kaka kofinga munoko na bino kaka kojuge munoko na bino kaka kokondane bosiko bofuka bokosenga nzambe pardon donc nzambe yango aza na ye kaka ale ofingi ale oyo osengi pardon ofingi non tobongwana mtema tobongola ezaleli bamama yesu aza na nzela makolo eza na nzela botika makambo bozwi ya kofinga likambo wana ezokosala nga pasi soki nakotaka sur na Facebook te mpona yango mpona monaka boza bana mama moko tata moko bowelaka nini boza bana mama moko tata moko bakongolais na bakongolaise bowelaka nini bana na bino bakotuna bino moko bakozwa avion bakokita na kisasa yo mama no nani nga mama na ngai tel yo mama no nani oh mama na ngai nayebi ayo mwana tel bokoyokaka soni po mokolo ezali bino nyonso tokozonga kuna tokokutanaka kuna bana na biso bakokutana kuna mais so bobebani awa botika makambo wana koyebana eza te babezo eza te kaka kofinga mpona koyebana eza bocreye eloko moko oyo ekochange mentalité ya bato bocreye so bozala eloko bocreye te botuna saint esprit kolakisa bino eloko te bocreye po borévolutionne biso nyonso tu ezala te création na bino kaka kofinga etel mutu monene monoko monene ewutiwa botika makambo wana botika bana botika koyebana lingo bate soko lingo yebana fo vinga
wana YouTube YouTube yo yena ma problème yo ba buzz non et comme problème ça va na YouTube koyeba na yango pesa atali tata Michael Jackson oyeba nina bongo na sima mais koyeba na moka o tozola moka batongo ke koluka ke obeta 4h du matin yo zongi koyeba na kaka ya bongo vraiment bandeko ba bolingo donc boyoki mama alobi donc tant mama alobi mwana il faut tous vraiment donc nzamba pambola bino nyoso ndenge bolandi mama ni donc merci beaucoup donc Mado Chaco vous attend à Africa's 1960 Mama Boboto obola ye Mama Boboto Mama Bolingo merci beaucoup atonda bolingo Mama Chaco atonda bolingo nzamba tia botema na ye tonda na bolingo bolinga te za ndenge wana vraiment nzamba tia bana na ye mutu na likabo na ye likabo bolingo ze pa mosu bondima te za bongo merci donc bolanda nzela ya nzambe na botosi moninga soko lobi olingi Yesu lingana ni moninga na yo aza pembeni soko lingi moninga na yo wana lobi olingi Yesu soko batete olingi Yesu soko za kofinga moninga bozaki na soko finga mama na zo finga tata na ye ozo finga tinzoto na ye kolinga Yesu te po Yesu ye wana oyo ozo finga Yesu ye wana mutu eza Yesu corps eza biyo ngai ye tout ça. La tête c'est Jésus, le corps est abisso. Oh yozo finga wan, oh yozo calculer, oh yozo mone le kola moloko, oh musu salobi, munoko lokola boy, munoko ne ya nzambe. Oko memanga mona Yesu. Ok no samba ya note poso kosa. Kena ne pas Satan so olingi no makama ofika. En tout cas maman za na raison ya onga pe na lobaka arme nanga ezali combattre sans faire saigner. Parce que tant on a mona yo ndeko nango za pembeni no mona sali yo mabe na sali nzambe. Yesu. Et puis l'autre mot tout se paye ici bas. La nature. Ce qui muto yo sala mabe akufuti sayote mupepe. Mbula. Moi. Mabele. Ekotelema. Po yango wana nyoso nde ye moko nzambe. En tout cas vraiment to lingana. Totika makamba kufingana na ba internet ezopesa dignité. Vraiment qui moi c'est ça. Congolais a commis bafoué. Congolais a commis bafoué. A commis au côté de la société moko boye oza unifié. Donc avant tout ba yamba yo basi ba mundela sa bois qui soy moko invisible. Donc vraiment bana na nzambe bandeko na biso vraiment tout ça là effort. Congolais mboka na biso eza mboka o ezolesa mama ya humanité, le berceau de l'humanité. Ezopesa mabele na mukili mobimba. Botala ka Congolais faut za mutu moko digne. Ça la ka respecter après le papier. Déjà ba comme si biso papier, ba boteli biso mboka, mo mboka boko boke boteli biso mboka pona ko zanga bolingo. Lelo oyo to moni ndenge tozo mona ndenge tozo kende. Ili to kangana. Bana. Tika. Mawa. Tozo to komba papier. Comme qu'on s'accane biso kwa mikate na kata lui bongo bozo mona ndenge to komi to kangana to lingana te bozo sala susu na makambo na internet so bato wana ba bakamati biso ba esclave wana bazo mona ba olobani tala bango mboka wana ebongi na bango te mboka wana ko bonga bango tani bazali dina mboka wana tale tozo wango yango moni ba osala biso bozo tele bozo olobani bino moko bolingi ko wana bolingi baninga te. En tout cas, comme la souka émission, peut-être maman aux ana bato kopesa mbote. Ngai na pesi mbote na bino nyonso tozozonga na émission to bana ko sa sur émission conseil na parole nzambe na kati. Nazo senga kaka bolingo. Et loko eleki bolingo ezate to lingana. So iloko musupe na ngana lo ba mashako. Nikamwana pe ezo sala mapasi. Et ndenge ba lobaka ça me turlupine. Ça veut dire dans le poteau ça me turlupine, ça veut dire ça me fait mal au cœur. Oyebi ni kamususu oyo ezosala pasi nazozonga na bénédiction mouvement moko ebimi ya ko humilier basali ya nzambe mouvement moko ebimi boko kamataka ba photo soki mutu mosali ya nzambe asali mabe babimi sango na internet mouvement ko ebimi komona basali ya nzambe lokola ba papier bazosala erreur. Po bozo bimisa bato na foi na bango. Bozo kitisa foi ya bato. Po lokola bino bozo mona soki bomoni moto pasaka sali mabe ko bimisa na internet.
Pour nani bozo sala ndengona eza diable vous a tenu mouvement wana pour ko bimisa bana nzambe na kati ya nzela nzambe ko décourager bana nzambe ba mona tala bato biso to tchaki motema tala c'est vrai bato mabe bazali basala nzambe mabe bazali to boyite mais où comme internet et l'équipe eza diable mutateli pour bimisa bana nzambe na nzela ya nzambe pour kitisa foi ya bobo yima kabo bino bozo sala bozo kitisa foi ya bato bato mingi fois la bobo kiti o baza ko tia mitema na basala nzambe pour ba comprendre lilo bato ba yebite ke musala nzambe aza mutu aza parfait aza mutu yebe alela ka nzambe bato mingi batiaki mitema na bango batiaki accent sur le serviteur de Dieu. Le serviteur de Dieu c'est aza mutu lokola yo na nga. Ce qu'on beaucoup bomba le linge sale se lave en famille. Bino linge sale le ko bimisango. Les pasteurs ba comme eloko moko ya pamba. Bible dit ne touchez pas à mes oins. Bino bozo salir bango. Ba comme papier. Ah là là, boko samba. Botika ye moko juger bango. Vraiment. Tika nzambe ye moko juger bango. Le salaire de péché c'est la mort. Bino bokomi banzambe bo sambisa bango. Bino bokomi banzambe bo humilier bango. Bino bokomi banzambe bo passer ko moto pamba. Bo sala nzambe ko moto pamba. Tozo mona okana kati ya bino na bino ba congolais. Les Camerounais vont respecter basali nzambe. Bon respecter basali nzambe. En tout cas maman merci beaucoup boyoki balobi. Bo tika ba vidéo ya pamba pamba. Maman lobi to respecter basali nzambe. Vraiment c'est très important parce que nzambe mutaponi bango. Bon nzambe ko kita ye moko te 3 fois saint aya ko lobela o mwana donc à travers les hommes de Dieu et les femmes de Dieu et c'est quand Nzamba se manifeste pour na moko na biso. Donc vraiment comme il existe le vrai et le faux to sambela pour na ba faux asali na Nzambe bazonga na nzela ba oya solo to pesa Nzambe lokumu à travers voilà. En tout cas Nzambe apambola bino nyonso ka nde mama lobi na basi to kosala pe émission moko mobimba kaka pona basali na Nzambe na biso na ya faux na lokuta parce que toza pe wana on a juger bango parce que Bible mo ne juger point. Voilà. Donc Nzamba pambola bino boki mama ani na biso. Merci. Oh ya pasteur botel misi. Qui nous va on a besoin de ça et par contre bazala de nous. Qui nous ça na bato. Comme il a émission maman. Bozo quoi ça kondima bato. Bozo quoi ça bato. Merci. Bon bi ça bato na foi. Satan mutazo ça bino mo bi ça bato na foi. Maman. Mais non maman. Ouais pardon gande boyoki maman ça pena chauffer na comportement bana na ye. Oh mususu bakambozo sala mais toza toujours branché. To suki awa po émission les cas. Moulaïté. Mais tozozonga dans quelques jours à tozonga et pas to banana l'émission tiens maman to banana l'émission pour maman ça a besoin allô en tout cas moi je félicite les vrais hommes de Dieu, je félicite aussi les faux hommes de Dieu. Et pourquoi je les félicite? Parce que bazana dans la bango on a besoin de voilà kalaté ba kokoma ba vrai voilà que Dieu vous bénisse tous. Nous vous aimons, à bientôt. Botika malamu, maman siliki mwa muke, masika na bana kaka, asika na bato ya lingaka. Merci maman de votre émission, merci maman de Oyaki. Donc il y a ce bano no ba ya et très bientôt. Boya, à très bientôt. Je vous aime au nom de Jésus.